Tangela nga 5 mètres na Paris awa oyo yo maître Tshoura Mboma ozondima parce que kombo na motanga tangela nga 5 mètres 5 osala bino ndenge nini ozalaka ndenge nini na na ba musicien ozala ndenge nini te bon kozala nsima na bango c'est trop grave. Naza na bamasa oyo basala yango déjà très bien mpo bato nyonso bayebi, mais bamisusu baza sikoyo bamasa, bamisusu baza mena tokóma nango na niveau moko tolongwa na camarade yango nsima musicien, mais tokóma mena bapire bamasa. Te so abe nsima na ndenge mapete ndenge, c'est-à-dire ntango moto aza mwa abengela wana Tshoura Mboma, Tshoura Mboma ni imbattable, donc yo moto abetela te. Ouais, bon, imbattable mo wana moto apesaka kutu wazembo esgrave kutu azali soko landa émission. Félix Wazekwa beaucoup abongo. Ebanda ndenge nasala mpena plus de 20 ans ya carrière na kino wana, nabeta kaka bato, nabeta kaka, babetanga te ntina longwa Kisasa na full contact na kickboxing na ye na Londres, nakomi na boxe, banda kobeta bato lisusu ti 4 moko boye, musique ekatana na France. Bopesanga solution nini? Kabila saki babigel banda musique ebeta suke bien po tolobaki bayembaka bainsanité, bazwaka selon wana baargument biso bato poto topesaki diaspora bosiko banda tokanga ti lelo. Bopesaka solution nini? Ezwama Kabila ningana te apesi alala te, aolokene bien, aolia bien, mwasi ne kuta otosala baanniversaire mpe naotoyeba anniversaire ya nini. Donc cela veut dire toluka méthode mosusu. Chers amis, c'est votre émission Tolobela Vie, na site na bino www.cleboa.com. Tantôt ba Cleboa, tant de tokanga bango. Là, je vois de la nation immonable, Teddy Mola quoi ça sert. Je vois Matika Songo na Kinshasa, hein? Freddy Akimbe, Pichu Mangaya, Petit Nebso la reine, voilà. Donc, tokokutana na maître Tshoura Mboma. Ntango balobaka l'imbattable, biso toya Cleboa, tobombaka te, toyaka maestro ndenge. Bien. Ah, vraiment, merci, Babi Bien International. Babi, tosurprendre yo. Ya kosakana te, etala kaka. Donc, mbote nano bato nyonso baolanda émission partout dans le monde. Donc, naza na kati ya salle na entraînement na soki boye Cleboa aye kolanda nga ti awa mona asala nini awa na droit. Tala kaka, ye aza international mpona bainformation, tosala nini, tosolo. Maestro, ebele ya bamaître babengamaka bamaître, mais lelo oyo na poto en fait, baza mpe bamaître, mais basalaka entraînement te. D'abord po toleka, oyebisi bango d'abord nini? Non, mais soki tolobi ndenge wana, eza na sens ke bamaître baza ebele ya badiscipline ebele. Badiscipline, soki badiscipline eza ebele, bato na bato baa na ndenge na bango bacentrera, mais biso ya biso boxe. Tosentraînaka awa, sa tosala bacompétition na biso awa. Eloko na koloba na bango comme conseil te, mpo bato yango bayoka na bango baconseil te, bakóma déjà niveau mona toli bayoka te. Donc comme conseil yango oloba kaka, faut toujours, même si okozala compétitive lisusu te, même si okozala su, zala ata na mwa place moko trois fois par semaine, osentraînaka ta ebanda osala yo bien, ogarde forme na yo, ozala bien mpona kolongola mwa bantivaleur mosusu. Bafeti nyonso mikolo oyo oyo kisi ya Nzambe somoto nakomona Yesu Masiya na bajombe mosusu. Ozalaka toujours na nsima ya bamusicien, ozalaka toujours na nsima ya musicien. Musicien balingi mingi, bakomi biso danger. Sikoyo ntango bozala nsima na bango, esalaka bino ndenge nini? Bozalaka ndenge nini na bamusicien? Bozala ndenge nini? Te, bon, kozala nsima na bango, c'est trop grave. Naza na bamaster oyo basala yango déjà très bien, mpo bato nyonso bayebi. Me bamisusu baza sikoyo bamaster, bamisusu baza mena, tokóma nango na niveau moko, tolongwa na camarade akozala nsima musicien, mais tokóma mena bapire bamaster. Te, so abe nsima na ndenge mapetelo ndenge, c'est-à-dire ntango moto aza ngo abekela wana cuka mbongo aza wana. Te, tose complétaka. Naopesa exemple moko, nayebi ke yo yebona kotunaka baquestion, mais nga mpe nakotunaka mwa moke. Est ce que olandi combat petit Mayweather ya moni likolo, champion petit so Mayweather, petit te, champion, pardon, champion? Omoni bamusicien américain nini bayaki wana? Tous les presque bastar américain bayaki ya banzembo, baya kosala. C'est-à-dire bopesanaka bacoup de main? Voilà, tozalaka na bango ndenge wana. Eza na trois cadre oyo tozalaka na bamusicien: toza bacamarade, toyaka kokutana tanke bastar, na mosusu eza ya makambo mosala. Po biso neti nga nazalaka na bango plus ya kistar na plus connaissance, makambo mosala nde vraiment nalaka na mamora. Ntangelanga 5 mètres na Paris awa oyo maître Tshoura Mboma ozondima, parce que kombo nango ntangelanga 5 mètres 5. Nayebisi yo, so nalobi, naloba kaka oyo oyo ya koloba. Nayebi po ye nalobi boye: tous les maîtres baza na Paris. Oza mayele, aza mayele, aza mayele. Et puis tino ngani baza kaka na Paris te, même na Londres, na Allemagne, bawapi. Do nalia bamaître bao basala mosala bango bien. Bajudoka wana kuna na bango ntongo midi, po wana mira bapile, tolaka na bango ntongo midi, po baboxer momoni kaka na kati ya salle na mindele, banini, bakarateka, bata taekwondo, bata ju. Donc naza na bango, donc tout oyo nyonso tu aza asalaka mosala na ye très bien. Oyebaki oza na soutien na ngai. Voilà, sikoyo ah, oza mayele, okimi yango bien. Sikoyo yo lingana polémique te? Te, bon, polémique ezalaka. Coach, sango nini? Sango te. Okutana na awa, donc yo nde coach ya sika oyo? Voilà. Alors, ça se passe comment ici? Elekaka ndenge nini? Awa elekaka nango facile, kaka ozala posa, ozala posa ya kotravailler quoi. Soki olingi okoma boxeur, oza na posa ya kotravailler dur, tu vas arriver à quelque chose. Tu viens, tu payes ton inscription, et bien on s'occupe de toi, on s'entraîne. Alors, pour s'inscrire, il faut quelle démarche à faire? Bon, il n'y a pas de démarche à faire, il n'y a qu'à venir. On te donne un formulaire, tu vas voir les docteurs. Une fois que tu as fini tes examens médicaux, tu payes une cotisation qui s'élève à 120 € pour l'année, licence comprise, assurance comprise. Donc c'est les clubs les moins chers, c'est un grand club, mais c'est les clubs les moins chers parce que c'est la municipalité qui paye la différence. Un mot pour Tshoura Mboma. Ah, Tshoura Mboma, Tshoura Mboma, Tshoura Mboma Morato. Aye mwa retard, comprendre. Nalingi nde sikoyo tokopréparer sikoyo pour l'année prochaine. Tokopréparer pour l'année prochaine parce que azwi mwa retard ya trop. Comprendre? Eza faut taye mpe te ya mpe babulo banini, mais nde sikoyo lokola komi sérieux, bon, nga mpe sikoyo nasala attention na ye, ocomprendre? Net akoya un jour sur deux, sikoyo akomi oya tous les jours, donc sikoyo tokotala kaka. Mais c'est un bon athlète. Oh oui, bon, wana ya tembe te, yeba ye nango, me aka faute na ye moko. Sikoyo nde lokola akomi sérieux, tokotala makambo na ye. Merci beaucoup. Epani quoi. Naoyebi. idée, polémique eza langage ya bafaible. Motu oyo aza makasi, oyo baza, mais ase différencia, asala polémique. Polémique eza langage ya bafaible. Neti nga, ozwi nga, nakose comparer na nani? Parce que nga naza ngai, naza unique na genre na ngai. Parce que nakose comparer na moki ndenge eza lokola nga nazoteka mapa, ya oteka ngo, tosonga tokola. Tshoura Mboma ni imbattable, donc yo moto abeti ata. Ouais, bon, imbattable, mo wana moto apesaka kutu Wazekwa. Es grave, kutu azali soko na Félix émission. Wazekwa, beaucoup beaucoup. Ebanda ndenge nasala mpena plus de 20 ans ya carrière na Kino wana, nabetaka kaka bato, nabetaka bato, babetanga te ntina longwa Kisasa na full contact na kickboxing. Naye na Londres, nakomi na boxe, banda kobeta bato lisusu ti 4 moko boye, naye koya na mikili, parce que motu so bakobeta ye te na style oyo azosala mpe yange na Imbattable. Voilà. Voilà, donc il mérite, azo mérité. Bon, sikoyo ambition na yo, ndenge oza awa lelo, ambition eza ndenge nini? C'est-à-dire projet na yo, projet d'avenir na yo, lobi olingi osala nini? Ah voilà, o question nalingaka yango. Ntango nazo omoni soki eloko ezobaka bandela kombo imbattable, ambition nanga eza nini? Toza na poto, tozwa ngo eza CV. Batuna osalaki nini liboso, ozosala nini, olingi na biso nini? Ah, papike les gens, tu vois pourquoi wana bapoche te? Melakabeli, melakabeli yo po question boye ezalaka mingi na bajournaliste te. Nazalaki champion du Congo, trois fois champion du Congo na Kini, plusieurs fois champion de Kinshasa. Naye na Angola, deux fois champion d'Angola, deux fois champion de Landa, une fois champion d'Afrique ya zone 6. Naye na mikili, nabuni na Normandie, champion na gaye na Normandie. Sikoyo naye naza awa na Levallois, oyoki nde coach auti oloba. Donc nabandi sikoyo mpona préparation mpona bachampionnat oyo ezali ya France awa. Yango moi naza bena, donc ndenge ayesi bino kaka ntongo, midi, pokwa, naza bena. Donc kala mingi te bena ndo nayebisi bino oyo nasalaki wana, nakomona yango déjà derrière nga sikoyo. Sikoyo nakomona natala susu mpona naza nakufi na nga te, nde boyebaki nga kaka ndenge na. Donc naza toujours en forme, naokende. Voilà, donc Tshoura Mboma yeyo, mwa liloba mpe sikoyo mpona mboka na biso, mwa liloba moko ya kimia mpona mboka na biso. Non. Donc tu englobe tout, musique, politique, tout, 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 guerre, nini, mwa liloba kimia. Papigene, bato basobaki makambo boka, omoni ye alobaki boye, pourquoi alobaki bon? To wana mpona makambo ya mboka, mboka pene eza pene te, mboka ezokende mal. Naopesa exemple moko mpona lobaka likambo mwa mingi melo naye nabetela yango se te. Olandaki évolution ya Ukraine te? Masa moko boye amemaki révolution ya Ukraine, azalaki boxer, ex champion du monde, Vitali Klitschko. Ye moto amema révolution ti président alongwa. Loseki bazalaki boxer mpe aza na voix, mpe basportif bana en général bana na voix mpe mpona mboka. Mboka mpe ezokende mabe, papikene, jusque là mboka ekende mabe. Donc bato bazofutama vraiment te. Et puis niveau tozokendele, bato essence ezalaki na place esali déjà 2 ans. Ndenge nazose souvenir na 2006, on dirait maloba moko ya président aza na place alobaki ke akose représenter lisusu te. On dirait akokima parole na ye wana te, mais ndenge tokomokende nde akomokima parole. Napesi mingi na koposa, surtout nazolinga te politike ya biso ya kofingana. Otika kofingana na bainternet, ofingi Ngwanda, ofingi Tshisekedi, ofingi Vital, ofingi. Non, c'est pas ça la politique. Mpona eza politique te, bopesa monguna force. Banda tobanda kofinga, tokomi sikoyo na musique. Bon, mpo wana nde ezalaka danger. Soki olobi kaka, ah voilà, walobaki na bi. Bon, sikoyo banda musique ekatana na France, bopesanga solution nini? Kabila sakini papigene, banda musique ebeta soki bien, po tolobaki bayembaka bainsanité, bazwaka selon wana baargument biso bato poto topesaki diaspora. Parce que banda tokanga ti lelo, kopesaka solution nini ezwama? Kabila ningana te, empêche alala te, aolokene bien, aolia bien, mwasi nekuta autosala baanniversaire, nde naotoyo baanniversaire ya nini? Donc cela veut dire toluka méthode mosusu. Yango bien avant. Eza bien, mais eza utile te. Toluka voie mosusu. Kote oyo tozofinga na ntongo midi poko, oyo kote afingi oyo, oyo kote afingi oyo, oyo te. Tokangama, toluka qu'est-ce qu'on peut faire pour ce pays. Voie ezali, voie ezali. Napesi mbote na baopposant, baleader nyonso politique. Mpona bamaître oyo baza na poto, oyo nga nakopesa bango kaka conseil ke botika makambo bato bazoréclame trop kobeta bato na bato bazoréclame trop na banganda ntaba, na banganda esika bamelaka masanga. Moto moto akomela ne masanga na mwasi na ye na bana, aye kobimisa bitumba mpo kosala boye. Ezosala, ezohonore mpena te na ndenge mabe te. Eza kaka conseil mpo bocomprendre ke na domaine nyonso osalaka, fuluka bato nini baéchouaki na bato nini baresisa, mpo okoki koéchouer tout comme mpo koréussir. Soki omoni ke voie ya désordre eza bien, mema nango nano, momona kaka ekendaka nango place te. Moto azoloba no boye aza connaissance de cause ya makambo ya bitumba nzela. Nayebi conséquence nango. Yango namoni nalingaka kutu kota so na badelili wana te. Yango tokisaka bamaître mosusu baza na bayebi na makambo yango te. Botika toya na basala, tosala baentraînement. Mbote kaka na bato nyonso. Oyebi, naza na Kisasa na club na club nanga Dragon Force, na 2500 athlètes na ville ya Kinshasa mobile. Yanga ya club na ngai, nga na formé par exemple 100 personnes, 100 personnes baki formé 2500 wana, full contact, boxe te, full contact na kickboxing. Napesi bango nyonso mbote. Vite fait, pardon, vite fait, pardon, maître, toleka na yango boye te. Mpona koconfirme na Paris, faut beta kaka motu, faut beta kaka bayebobina, faut beta kaka mpo yango wana confirme to ndenge? Te, wana eza kutu nayebi te soki eza langage ya bafaible. Okobeta nani? Okobeta moto, mais papi gen nde toza na yo boye. Soki na bino abeta yo, ese naza na calcul na osala. Betaka maestro. Okimaki kuna na Grenoble, na Grenoble atikalaki nga moko face na bamasa tu ya bakombata mpe lete bino monanaki. Voilà, comprenez, c'est l'ambiance de l'émission. Voilà, Tshoura Mboma. Donc, Vraiment. Aza maître moko, oyo, voilà. Donc, tu écoutes pendant et puis il parle bien, asolaka bien. Moi, bato balanda yo neti nga. Napesi Charlie da Silva, napesi Rachidi Nzumbi, Papi de Roi, carte illimité, illimité, formule ya suka, hein? Charlie Kilembo, Florette Luwawa, napesi lisusu mbote. Nazongi kaka nsima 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 mingi mingi mingi. Ah, à quoi ça sert, Teddy? Merci mingi na bato nyonso balandi émission partout dans le monde. Toyebi ke ntango tozoloba mosusu, tokobimisa mosusu, omona oyo alobaki boye boye. Bato tozoloba ngo kaka mpo eve, mpo mingimingi vérité kaka nde eswaka, mais botika ezala vérité mpo tochange. Mbote mingi na basportif nyonso ya monde entier, surtout na Afrique du Sud. Petit nanga commandant Ilunga Boy, petit nanga Bonnet aza wana, capitaine de l'équipe, Sibor Chilombo aza kuna na Turquie, Bonnet aza kuna na bon. Mbote sikoyo ebandi na famille na Kisasa, famille Mboma nyonso na Ingasani wana, famille Mboma, mama Ivete Mboma, Leticia, tantine Jancy, Melvi, Miracle, mwana nga moko plus awa na mikili mpona bota trois bana mbala moko. Ah bon? Donc triple. Nabota misato mbala. 1 2 3. Awa awa awa, trois bana mbala moko. Un coup maman flamme misato. Dégâts. Rita na Liège, petite sœur nanga moko kaka na Liège, Rita mona tante nanga lela doye na Jampi mbai na yo. Donc mbote ebele, Merance, mbote ebele, petit nanga mosusu. Donc père akuti nanga na Liège, awa na Paris, mère de 5, mère de 5, oyi mère de 5, oyeba un jour, mère de 5, mbote ebele. Donc mbote ebele na basportif nyonso, maître Mose Lokolo Loboko, masa nanga leader Mulenda, tobosani bino te. Gile Loboko na mie nazobosana yo trop, Gile Loboko. Kandi azali mondo, aza kuna na kati ya toza na ya wana na kati ya tout entière. Nalingi bino mingi. Maître Tshoura Mboma, l'imbattable mais humble toujours. Biso mosala kaka topesa bino baconseil. Touti loin, so topesa bino, tomoni trop. Bose renseigner su, mais mpona bayebanga su bien, bobeta na YouTube. YouTube, obeti Imbattable Tshoura Mboma, c'est bon. Imbattable Tshoura, merci. Na YouTube omona tout ekobima, omona vie nanga sikoyo bien. Nasepeli okende wana sisa. Merci, bye. Voilà, donc maître Tshoura Mboma ye wana, totravaillaka biso bamaître mponga mpe na maestro. Donc nde nalobaki, soki tembe, botuna maître Musée na Afrique du Sud, maître Dragon, maître Hervé Dragon, bamaître Patou, bamaître Bobo, babobo, bapatou, bapeti na ngai na bamusée, bapapi Talakwa, a petit na ngai Bouker Talakwa, bapeti baebele kuna na Afrique du Sud, bapeti na biso mpena. Napesi susu na Lyon, na Lyon, na Lyon, maître Nzuba Robert, maître Nzuba Robert, maître Beni Masungi wana, tongotanga maître, maître du Congo. Tomotanga sikoyo bamaître a ah, ngai ye eza so maître, maître nani, maître nani, maître, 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 maître Djibril, maître Mafoué Kekwafwa, vielaka maître Mafoué. Esengo to toso tomona na baplace ya boye vraiment, ah, nayebi te. Maître Frank, encore une fois, maître Mafoué Kekwafwa, wana bena totie point. Voilà, donc merci de nous avoir suivi. Nde tolobaka, hein, topesi mbote na Grenoble epai ya Peter Kashama, hein, wana eza de la part ya l'imbattable Tshoura Mboma. Abi yo okoma mokonzi ya Grenoble, aluka problème. Voilà, donc restez branché na site na bino, na émission oyo Tolobela Vie. Makambo boye nde alaka bien, ezalaka te. Tokendaka, kendaka, kendaka nde alaka bien. Tosala ndenge nini, Cleboa?